Moto ya misato amonani na bokono bwa Ebola lobi loleki na Mbandaka na Equateur. Moto yango azalaki na mibu 46 mpe azalaka pene na mowei ya yambo, elobi OMS. Bato 44 balandelami. President Tshisekedi asakoli akosalisa likita mpo na kotala soki etat de siège ekomi wapi na Nord-Kivu mpe Ituri nsima na mobu moko. Akutanaki lobi loleki na ministre wa yambo oyo awutaki na mobembo na bituka biye mibale. Bakonzi ya Afrique du Sud balongoli mokumba ya kolata ba masques ya bobundisi bokono bwa Covid na bana ya kelasi. Kasi basengi na bakolo bakoba kolata yango na bisika ya bato mingi mpe bazwa mangwele ma Covid. Nzokande, lolenge mibale ya sika ya Omicron lomonani na mboka eye. Ukraine elobi ezali na mposa ya bibundeli bibengami lance-roquettes multiples mpo emibatela na bibundeli ya missile de croisière Russie ezongeli kosalela.